méchant. Bah toi YouTube, bah colo bah live, bah tu bolugo en matière, beaucoup ta boya aux en matière yango, mais elle matière. Pour bah lobby, attend un acte ya baba, TV lobaka. Au côté au lobby na Betty Cara Nathalie, na bité. Bah tu baso loba pour bah yebi événement n'engue les quatre, tout zongi sabatu, totali sabatu. Makambo et bananengeni n'indé soko manengeni. Ça fait un an passé vidéo on a battu en sous la finger lobby bo ça fait un an passé tant on a mon arabatu ni on sort va s'acharner contre les frères nanga Mike la Duchesse n'a battu oh la Duchesse a lobé la quitté pour bisomoro tu es bien à théâtre ndé balo bagay oh yo agrignota oh tu es bien que battu sous baza un grignota amable mais tu comprenais tes bateaux yo tout tout ça bah on a listé tes bah côté en ombi ka bah côté on a loing. Il y a un bête qui marteau, en plus, il y a un lelo sur la tête de mes enfants. Na sala vidéo, il y a un portable, il y a un zala qui snap. Na portable, il y a Feli, tigre. Tout ça, il y a un vidéo, il y a un partage vidéo entre Feli et Seleo, il y a un évité. Mais attaque moi, je suis en train de faire une vidéo, je suis choqué, je suis en train de faire un combo. Je suis en train de faire un pardon, je suis en train de faire un message. Alimbisanga te ngana sakite pankolo na sala ba monsieur Belé na loba pardon na ebite soka lingaki na sala nini na fukama après un an passé na moni azongi lisusu na télévision aloba wa ekoloba yena no dossier na ye pona kenene na no bien na zocha ono na congélateur na bombe ya ono ezwano malili soka ye na koya na zongela e place à 60 na conscience ezo sala. Tant makambo asomba ki makambo batu di salubara na yete tant asombi yango afinga na sai sai na mwasi na ye ba share internet bo ke goluka ba mission na ya sala un an passé na dossier o ya la Duchesse afinga sai sai na mwasi na ye tant u sai atali yango alinga ka répliquer soki nazo kosa kalunga na mobali ne pai ba kanisa susu ba benga ka sai sai po ba senga sai sai pardon sai limbisanga na ba police mobali ne na lumuta benga ki ça il limbisa nga na ba propos na lobaki na ibi kena sa ki mabe moi si nga sali mabe limbisa après ye moko kalunga bing sai c'est pas singa pardon parce que bo ibi sai sa za muto yo achaka munoroni na pochita nga ki a beta ye sou mabe koleka na ngai a singa ki pardon pas sai sai mais makamwana na télévision a ko ibi sabi noté s'il vous plaît la famille to tika ko se victimiser basi boniko se victimiser yo fingi batu yo tong ba toucher yo mokili bo telemi basi a partout bo telemi o an sa sali bo an sa fingi ba na basi je respecte beaucoup les femmes parce que ngamoko na uta na mwana mwasi preuve ane tant on a mona ko za mabe na singa ki pardon na longo lié na zong se sou na congélateur pourtant yé pa mona ka sa ki sai sai mabe a singa ki pardon mais a finga sai sai na télévision mais sai sai zong a benga sai zoba na mwasi na e mama Véro que je respecte beaucoup. Nazonga nan mukena ocho tala batu batindelinge mission ya epela. Epela bango baza batu moko boye. Na ko sa note bande ko lelo makamo na zo loba. Pourtant ba yeba toucher. Nga soko simbi famille o simbi bano, simbi mère. OK mabe. Parce que vi nanga yango epela na répondre o tala place na zo répondre na na woloué Saint-Pierre. Na lati ba lena nga na zo répondre na uti ko lia bien kitoko mili ki na meli donné na za bo plus. Au lobby, ma bébé, j'ai un lac, ça a la mobile à taille S. Na repos, au monia, na bakot, c'est ça. Na la madonna, na bombiga pour ma famille, ba hotel, na la mobile à taille S, ma la taille M. M, donc 44 nations, na la ma vraie mobile, livre noko. Et puis déjà, na monozo comparé à la bamas, na la lingo charankinte. La beauté n'est pas synonyme de la chance. Pour vous, à la paix, bogar, vous pouvez chance et sourire à votre navire. Et puis là, on a un peu de temps, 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 sur la tête de mes enfants, je suis en train de faire. Moi, ça vient en train de faire des choses qui sont en ma campagne. Au linga, moi, si à vie, à tika libala na ya tika na bana na ye, à kota libala le panon na kingabwa place aux alakuna na fin fond. Yo moko bi bando botama. Je ne pense pas na vie non des choses kota toilette ya bien. À part na ba voyageur monde bokinda ra vite, faut kouti moi toilette à kif. Oyebi si ko sala la toilette. Soki tembe, on a eu première version, on a eu la deuxième. Kende filme lenga esika osokolara ne sika yo sala la toilette otiki olongwe
osa parmi ba ndoki ya musala oyo parce que biso tozo luka nzela ya poto to bongisa ba vie mais bino ti lelo na koloba makambi belé na voyage na yo na vanna na yo pendant 2 semaines na pointe noire obundisa ba fi oyebi bien mbasuno ya liboso mutabwa ke la kayo mobali ya tantine Marie obotola mwasi ya batu ya na bombi komba vie mais na tangi komba Marie oyebi Marie bien mobali na kanda wana ndabwa ke la komba somi mbasuno ya mibale obundisa Yolande na Fifi ba pire camarade ba camarade intime na kanda wana ba kenda moko na bango akenda ko bwa ke lombasu donc boya kate o zimbasu no yo ba théâtre ba bwa ke lo non ba mbasu na yo za ba mbanda na yo eza pe ba mbanda ya bana mibali te parce que yo mibali na vino yebite yango na lelo boko mina jalousie si la legi na je cadre po makele le tellement mbanga ba voisin ba bengel ngambila na yeli bino sko place ya puelele na ganga na zongeli bino na bisila alobi ke na théâtre ba hypocrite ba zebele botele melele si la boina bo lelo bino ba epela lelo ba to bomi tete po boina ki ndo ki vie a salité lelo na encourage a 7e bagarre na betele ma bo po 7e bagarre abima alobi na éclair ke 7e pas ala ki parmi ba to ba to bo matete na ndenge ya molili na ndenge ya ki lesbienne alobango lelo na miso ba to ke ya tiki viwa na ko senga na ba to belé pe ba bota ba courage parce que soki bo to bota ba courage té loko la bino bolingo telemele la bateau étoile les opela na oyo otanga ba komo na mno bosa ebele donc nazo ba par epela za parmi ba numéro 1 ba tu ba yena makambo ya mabeni oso bozo mona lelo na théâtre ba kufa ba mbasu ba poison parce que baza na vie ya salité vie ya somo mbato nazo lo bango te pona sentiment pona sala base na sala ka base na boulot na nga mais boyebi ke ba te bele ba ka kotakinga na ba internet ba ex collègue na nga na répondre à bangote parce que nanu ba toucha famité soko toucher famille na ozala liboso na yo et puis là ça la vraiment fort au bon sa vie na yo oyebe siko lalaka maman live à lemba maman live à vanda boy ozumba suno na ba ki makan ona ki les bien non maman live na tim comme sou raïsa silika non olive trop se trop balekisi raïsa silika pour ekomi trop na landio bien émission solo ba oyebi nani oyebi kutu te ba nani ba kokunda yo et puis là, na ndenge ya mabete ngai na vie nanga na sota étape ok na beli boy benga nani ya cotiser leo benga ti mukolo nzamba ko benga nga étape wana ko zalaka rate parce que na sira yango déjà na yebi ndenge nini ba ko sala pona zonga bien oko mona ta mambo moko ta famille nanga ko ya ko leka en sa zobela tout lukele 1000 francs 2000 francs pour to sala boy pourquoi lelo soki muta lobby o ya zana nga ko morgue ça y ça lo babo ah mais maman sine na poto akoma boy ah bango balinga relaxa nini bakomi borgue na église bacha et place ya témoignage pour nanini to témoigner bola munza bazo sala lelo bino lelo bokomi ba jaloux ya ba jeune bazo ya lelo o ba simbi ba kisi ba certes a simbi kisi pa koma o ya yo pe simba total ayo nzamba zo pambola bino te pona mutema mabe o ba benga ba kongo ba benga ntimambi timangolo buena mabe mabe kote komi tro yo moko zano yebi bien na bimisa ba vérité na yo pona nini baninga so toke ko somba dendo ba tiela biso pipi la poussière pona nini so toke somba kamundele ba tiela biso pipi la poussière pona nini olamba biloko samungo ba tutu ya kitambo ba yebi yo jamais damage même na ba tournage au préférer au mela diamba ebele na ba bière brune mais biloko lia raté pour mungwa lolemo et do exe ya soupe ya mungwa ya selemba ou eleka do okokasu mungwa na munoronoti do okoma le roi océan changer la nou vie na parce que bino boni kokota kota makamba bak soko yo ki mutu moko boye aya bimise loko no bité nga loi na sila na nga banda kala venga do sa beta ki obilo ka somo awa oza danseuse tika la danseuse donc venga do sa beta ki a oyem pona nino yako oyako repondre nga dia date bande ko boke kotala ma munga dia dia loba pona yi bozonga sima muto bazaki ko solo la ye na mandenga batwala twala mais pona nino yako repondre te na répondre à bana ba cité mais yo na ye ko répondre parce que quand tu oses ko simba na famille ngana ko simba muta théâtre za la nani za nani biso na biso to simba naka mais longola bana na makambo longola madame na makambo parce que yo o ngana sala yo ko sala ngoti parce que yo ki na ko linga o bébé si ba fi ba te bé ba fi belé na théâtre bana ba to théâtre belé ya sika bayaka po ba sala théâtre comme ça bon ba makangu na chic choc na ben ave Janify na ben ave Janify na ben ave na nga po Firenze na loba makamunyoso yo sala na chic choc
tcholongo yebi parce que yo moko yebi mambo na lobeza ba vérité parce que cousin na ngai pe a son âme Mustapha Bile azalaka na groupe na yo tchozo le kana ba te volo lukambongo pona mbasu bango ba yebi sika mbasu uta botika bakisi botika via salité po sokite po kopambo la marate o rozalaka na sim na yebi sho deja banda lelo oxygène ba fe masumu zumukolo epela ko bela muta koti sanga na groupe ya cotisation na ye muta wana na bloqué vi na nga mobimo donc ebara dia jour ko bela nga ba koti sanga na groupe ya cotisation na ote po na yebi ka o finir ka pa wana parce que wana lo kote o zani lo kote filmele ne siko lalaka to filmele nga toilette no place au kota na limite na vi na bando botama deja vana na ki via propre o sali pe toilette o bimi pe bien to malasi ata ya solo zana ote soko ye na vandaki na zotala batu na moni batu ba exagéré batu ba internet na répondre binote parce que bino za boulot na bino fobo sala il faut boya na ngo fobo ya na polémique po boko tsa bavi mais collègue nyoso wa roya na kombo na ngana roya na lobi ngo deja collègue toko ya roya na kombo na nga et pela za première leçon na pesio soko ye deuxième fois mbalo yo ngana to yo répondre ngana kata salon ba kiti na yo na toilette na yo répondre ngana pe na répondre na ndako si pana na bala na na veni na nga. Je suis dans mon quartier. Donc, dans le quartier, dans la vanne, dans la awa. Ou soit tu lingi ka tu réponds à ne. Soit tu as vu que tu as lubumba chapon, tu réponds à ne. Na frère na yo. Na pesio. Na kebisio. Septième bagarre. Nzamba pambola lo kola o tika vi o ya salite o. O zalara na yo moko ndima o témoigna. Mais mouto zo tambola na zala via mabe. Ti le lo ebi gati kango te me. A ok, église ko maske batu. Et l'orgogne sous la bande de l'Ipesouka. Moua moua et le kiotro. N'a pas si au conseil. Soro oaza la matoua ouyoka, ayoka, bateau internet, allez bozoa. Matière, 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 matière.